16 juin, nakozonga le 17 juillet. Mabe, ozolanda ngai? Naolanda, limbisa ngai. Na sikoyo, ntango oyo bamama na ye wana, baparent na ye wana, donc ntango omonaki mpe na bango, batikali oyebi so te ke aza marié, abala, eloo te? Batikala koyebisa ngai, baloba na ngai ke mwasi wana papa ndeko na ngai Papi Bokuta, komone Bokuta te? Yes. Papa na Onyx abengana mwasi na ndako, anyokola ye, makambo nyonso tu, basecret ya ndako abanda koyebisa mama bokilo. Mama bokilo sikoyo balingaki na si te, na se akondi, abokoli mwana ye moko na mama na ye. Nake kokuta bango na Kasavubu, na Sandowa numéro 51, place nga nakendeki. Baprésentaki ngai na mama ya mwana, azali wana na tata mwasi na bandeko na ye. Bakamati kutu lettre ya kobala ye, bapesi ngai nyonso, nazongai nango na Poto. Awa na bazosala mpe badémarche na baambassade, banini nyonso tu. Tozokendeke na ye na bacentre ville wana. Ta mosu nga nalobi ngabi: "Ah, tokende, napesa ata bacamarade na yo mbote, baisha na bandeko na nga mpe basalaka mpe na ba CCTV wana, bapapa Itutu Olentwa, mokolo ya CCTV ya oyo ya Bemba, mpo nalongolisaki ye na Kongo Mikili, akomosala na Canal Congo Télévision oyo ya Bemba." Nancy azali ndoki na mama na ye, baza moins sérieuse. Donc soki ya solo vraiment bakabwanaka bango na papa Papi Bokuta na pasteur wana, Nancy aza na raison. Mais soki bakabwanaka te, yo mwasi ya pasteur okoki kojouer coup ya ndenge wana te. C'est une sorcière. Nasali bamakambo nyonso tu, nakamati bapapier mpo nga naza, papa na nga aza Portugais, nakokotisa na ambassade ya Portugal. Sikoyo na consulat ya Portugal, mama wana alobi na nga bi: "Lokola yo ozali résident na Grande-Bretagne, meka mpe kokotisa kuna na British Embassy, mpona epai na biso ekowumela, kosala ba 3 mois, ta mosusu 4 mois mpo barépondre Nancy. Donc yo na Nancy bokovoyage mokolo moko te." Nancy alela. Navanda na Nancy na hotel, na flat, un mois, un mois, lokola mwasi na mobali. Alambaka biloko, tobimaka kaka na ye, ake komona mpe bafamille na nga, nga namoni bafamille na ye. Tobalani, na légaliser bapapier ti na parquet, na légaliser yango ti na baaffaire étrangère. Tofuti, nabebisi plus de 5200 dollars. Mama na ngai, eza likambo ya mbongo moke te. Biso bato tokendeke Kisasa, soko nawuti na Poto, nakokende maboko mibale, makolo mibale te. Ngai nazongi na aéroport, natikela ye 500 dollars na maboko na aéroport. Nayebisi ye, avant kutu nakende Tiasa, natinda valise ya bilamba ya 20 kilo, babilamba nyonso ozomona, ezokangisaka bafoto wana, bilamba ngambu nasombango na Poto, natinda kuna. Nasololaki mpe na papa na pasteur Bokuta Papi, alobi na ngai na banda koyoka ntango ozotinda bambongo na Western Union. Natinda na tablette mpenza ya cher oyo tosombaka awa awa na Poto. Awa mpona na Kisasa eza ba plus de 1000 dollars, eza cher. Sikoyo Nzambe atie loboko, visa ya liboso ebimi wapi? Na Grande Bretagne. Lere nga nazongi, un mois et demi, abenga nga: "Chérie, le visa est sorti, il faut acheter le billet." Adi: "Ah, ewumeli te, eh?" Donc na septembre le 19 bapesi ye visa. Nga nasombi mbongo ya ticket, nabengi ye, nabi: "Kende na kotala batike kuna na Kisasa, soki eza talo moke awa epai mpe na kotala batalo bongo, na totala, tobalance place nini ekozala ya moins cher." Bongo natindela mbongo, natindela ye mbongo ya ticket, aya na Angleterre. Akokotaki le 21 septembre, toke koyambe mpe na aéroport. Nayebi te soki nakotindela video oyo so nakomi na ndako, mpo internet na ngai na libanda ekosala te. Na kati ya ndako kuna nakotindela, nakomeka nakotindela bavideo yango awa sikoyo, mpo naza na kati ya mosala. Video ya Eurostar ezala kofele mabena. Toyambi ye na aéroport le 21 septembre, toye na ndako. Un mois ya pamba, nga nake mosala, na enregistre mpe déjà na bahousing na mwana, bakomi kofuta mpe ndako. Na sikoyo il faut nasala bapreuve adresse mpona kende kokomisa ye. Our next two overnight trains will be arriving on platform 10 and 7. Ok, tokala te, tokala toza na biso na l'heure ya repos ya directement, tokosola na biso. Two last ones. Allo? Ok. Be arriving on Tozosola na biso mpo toza na l'heure ya repos. Baplateforme so tosisi repos nde tokende baplateforme wana. Ah. Sikoyo mokolo moko boye ekomi le 30, mwana sa abandaki na ye classe. Onyx abandi ja classe, naki nakomisi ye. Sikoyo mama na yaki kozwa na classe, eyaki le 30 octobre. Namoni azoya na ndako boye na retard. Ngai, ah, nabengi ngabi il faut ya mwa noki, mpo nga nalongwaka na ndako na 14 heures, tobanda mosala 15 heures ti 23 heures. Nasalaka 15 heures à 23 heures, 15 heures na 6 à 23 heures. Train ya suka eyaka 22 heures 39. Le temps ya 20 minutes wana tochange babilamba, nazwa train ti mpo nakende na ndako, nakomaka ata mosu baminuit moi. Nawuti mosala, nakomi na ndako, nakuti Nancy na mwana baza te. Mama, oyebiki, nabenga polise, nabenga polise, nalobi nazo comprendre te, mwasi na nga aza missing na mwana bazomonana te, azoloba français. Polise elobi pesa adresse, pesa badonnées nyonso tu basengaki nga. Lala na yo, olobi na ntongo tokoya kopesa yo réponse, résultat oyo tokomona. Nzoka nde aza na ndeko na ye moko boye azalaka na Allemagne, nkombo na ye Micheline Mongengo. Ozolanda, mama Bena? Yes, très bien. Ye wana sœur wana, na kotindelo même na foto na ye. Ndoki mosusu ya liboso ye wana, ye moto alakisi Nancy. Ayebi makambo ya poto te. Mbala liboso Nancy aya na poto, alakisi ye ndenge akosala. Bake bafuni, bakoseli nga makambo na Forest Gate ke nga nazali criminel. Na ntongo namona kaka na porte boye police criminel eye. Nga nayebi, ah, lokola police eye, ntango mosusu baye kopesa nga nouvelle ya malamu. Nzoka nde basi balakisi Nancy ndenge akosala, bakanga nga, ye atikala na ndako, batia nga na prison. Oyo bakangaka mpe motu boye te. C'est ça. Polise elobi na ngai elere bakoti na ndako, batunga yo Mister Olivier Olivera, tokóma na mboka Olivera ona. Ngai bi oui, ngai oyo, you are under arrest. Ngai, oh, under arrest, nasali nini? Ok, ngai nabi ngai nabengaki bino lobi mpo mwasi na nga bungi, nazomona ye te na ndako. Abo okende kose justifier kuna, mpo ye asa alekaki kuna na nini, na police station. Akosava bakangi nga, bakraka lokola criminel. Na change jean mpo nayaki na pyjama, nalata jean. Okokima nga, nakima wapi? Nga nakokima te. Navandi na mboko plus de 22 ans, 23 ans kutu nakokisi yango na décembre oyo. Nabandaki kosala na ministère ya Défense awa na Londres, donc nakokima te. Je n'ai pas de référence ya mabe. Balobi ya solo? Nga ya solo. O balongoli nga bakraka, nalati bajean, banini tu, bakoti nga siko na kati ya voiture, bakangisi nga bakraka. Ale, bakei na nga na station. Bango balobi biso to batindi biso toya kokanga yo, mais kuna kosamba na 7 heures du matin baye kokanga ngai, mabena lokola criminel. Bakamati basoi na nga, balongoli nga baceinture, bakanga nga bafoto, baniti ngai. Bosala oyo bokosala, bokomona eloko moko mabe te, mpo nga nasala eloko mabe te. Kota jamais prison, ata polise eyaka na ndako na ngai te. Mbala liboso polise eya na ndako na ngai, babi na nga bon, sikoyo oza na droit ya avocat. Ngai nao nakobenga avocat ya ambassade na biso. Nabengi ambassade ya Portugal, nabengi avocat na nga, batindeli nga trois avocats: moko azoloba français, moko ki portugais, moko na anglais. Sikoyo batinga na kati ya cachot, balobi bon, tozela nanu bango, lere bakoya tokobimisa yo mpo samba. Babi te, faut nabenga na mosala, mpo lelo nakokende mosala, fallait nasala, mais bokangi nga, faut nayebisa manager. Nayebisi awa na Eurostar, babi o oh, bakangi yo mpo na nini? Okoloba eloko te. Ngabi faut naloba. Nayebisi bango ke mwasi na nga fundi ngai, eza makambo conjugal. Mabena, navanda na cachot ti 22 heures. Ntango basolicita baye, basambisi nga, baza kotia barecord wana ya video na ya audio. Babimisa nga na 0 heure moins 0 heure 5 minutes ya butu. Basolicita balobi na nga bi eleki malamu, bakobimisa yo. Siko baza kochecker nini, référence oyo nasalaki mabe. Bango batianga na prison 5 ans. Ozolanda, maabena? Très bien, naoyoka. Sikoyo bango batali référence na nga tititi, babi oh, tomoni eloko moko ya mabe awa te. Po ngai nayebisi bango nga nakota jamais boloko, naza mpe na likambo. Mwasi wana aza nde menteuse, azoluka nde nzela ya kokima ndako na nga. Babi oh, ya solo wana eza batechnique na ngo nde basalaka. Sikoyo sikoyo lero aza wapi? Babi totiaki place moko na basocial, mais tokoki kolobela eloko te, biso moko toyebi ndenge tokosala. Sikoyo olingi basala ye nini? Ngabi ah, soki abengi nga tokosolola makambo ya mwasi na mobali. Polisi ayaka koinvolve na kati te. Polisi ayaka kaka koprotéger mutu so babeti ye beni, ayaka kokabola. Po makambo ya mariage, polisi akipa yango te. Bakopesa yo soki 100 mètre soki obetaki mwasi mpe eza makambo ya mobulu. Balobi na ngai bon, bapesi nga papier moko boye, babi na yo tomoni evidence mwa mabe te, mais basocial bakoya koluka eh, mwasi na yo, soki bakosolisa, bakotia bino na médiation soki ndenge nini. Batuni ngai sikoyo, yo omoni ndenge nini? Ah, wana likambo tokosolola ngai na ye moko. Nansi nazongi na ngai na ndako, nalali. Lobi nango na ntongo namona ye abengi nga. Nayebisi ye: oza wapi? Olalaki wapi? O batinga na erreur, batinga na erreur. Ngabi nani yango atio na erreur? Kaka Micheline. Na soki olandi Micheline, yo oyebi baréalité ya poto te. Bakosakana sakana na yo awa na bato awa na kati ya Londres, okoma katola kiadi. Eh, zonga na ndako tosolola. Tala mwana, soki eleki mikolo bakolongola ye classe. 2 jours alobi: bon, donne-moi le temps, donne-moi le temps, je vais t'appeler. Banda mokolo alobaka na nga le 30 octobre ti lelo, nasi abengaka nga te. Bien au contraire, nazoyoka kaka Kisasa moto ezobenganga: o nasi yango aza wapi? O boyeboye na bamama na ye complicité, na batata mwasi wana complice. Ozolona mabela? Très bien. Donc famille moko mabe. Nzambe ye apambolaka na lokuta te. Dieu ne bénit jamais dans le mensonge. Ngaza mosali, nayebi liloba Nzambe bien. Nansi aza hypocrite, hypocrite. Ayibanga même na babiloko na babague ya ba 18 carats nyonso, atekateka na kii nakoso bayibaki. Nga nayebisenga: j'ai commis des bêtises, j'ai commis des bêtises. Babêtises nosali na Kisasa, mais awa na Londres te, oyo eza poto. Mokolo mosusu akamata mwana, bandi kobeta mwana, obeta mwana. Ngabi tokende église oke. Mwana efundi, alobi bamemaki biso na tata moko na voiture, tokendeki kolia na restaurant na McDonald. Akamati mwana, bete ngabi babetaka mwana te awa na poto. Abimi na mwana libanda, bandoleka bakoko bazoloba bi oza na liboma te. Abi te, aza mwasi na, aza liboma te. Nafukami na zonga na kati ya ndako na baminuit 20, babimaka libanda te, batiaka mpe makelele te. Azobeta baporte près ya bavoisin ndenge balakisaki eke polise ntango akoya babengana ngai na ndako. Obike polise pa ya avant nanu akima ndako, azoloba na polise uti azolakisa nga misato: interprète, interprète. Ndenge balakisaki ye sikoyo, alobi nango nayibi telefone. Ngai kama nasombelaki yo telefone, nakoyiba ngo, nakokende yango wapi? Nasombelaki Android moko, ba Samsung ya sika, 300 soki 20. Natiele bainternet na topa po abenga mama na bango. Mais bien au contraire, abenga mama te, azobengaka bamibali na ye. Sikoyo mokolo akimi ndako, namona bacamarade ne oyo ya Kisasa, bajournaliste wana bayebi nga naza meti. Akangisi foto na mbeto, nayebi te soki omoni bafoto yango déjà. Yes, namona. Na wana atindeli bango kuna na Kinshasa, alobi akomi kobengama Nancy Mulongo soki Clément. Mwana mobali yango akomini Clément oyo ya moluba wana. Oh, bagarçon sikoyo bayebi ntango toyambaki ye na aéroport, bamonaki na Facebook, balobi non, oyo eza ona te, ye leti bongo mobali mosu awuti wapi? Abeni batindeli nga sikoyo bafoto yango, balobi yo tindela biso kaka 200 dollar, biso toza na makambo na ye nyonso, to tokokwata ye kuna na Kongo mikili mpo azoratise bato bachance ya libala. Ngai na biso bango te, makambo akendele nango mbango te, faut bovérifier nanu maleme maleme maleme. Banda Nansi abimaka na ndako ti lelo, abengaka nga ju te. Donc ti Nga so nabengi bango na Donc ti sikoyo oza